Mabaka partager mission. Joe Francisco Slim Ngombe Faustino bo partager mission. Santos Malukisa John Mpiangu Papi Marciano bo partager mission. Nazo benga bakombo na bino po partager mission. Noëlla de Bundes partager mission. Maman Louisa Francisco partager mission. Gonçalves partager mission. Maman Rebecca, maman Matou, Mas Fanana partager mission. Bande connu surtout partager mission puisque les autres choses à la réflexion. Les autres choses lobé la makambo oyo. Batikle la biso pa ya ba koko na biso batikle la biso pa ya fumu kimbango. Musala autres choses là. Les apana le kumu na biso te. Les apana le kumu ya ba koko na biso 37 000 familles. Oyo ba nyoka mapana musala oyo ya koko na biso nzambe na biso fumu kimbango. Musala oyo ba papa dangena ba hypothèque vie na bango. Papa fumamba sa hypothèque vie na marque ba passe maladie mais ato sala musala tongo butumoyi. Ya on to komi na moment o sika siko bispe ba bana bilaka biso ba jeune to telema ya ngani de na bino de mpiango na telami pona ko bundela musala ba koko na pona ko bundela kilingomba na biso pona ko bundela afilika katiopa bandeko bobenga ngaite puisque naza life bobenga ngaite donc bobenga ngaite puisque naza life bokota ndena kianzila TV po kala mingi te nazo banda yebisa ke naza life bobenga te naza life na kianzila TV bo partager mission na ba Facebook na ba Messenger. Bon partager mission. Donc il est là tout ce bêta. Pona masolo pona nini lingomba. Et que suivre problème belé boye. Pona nini lingomba et comme na ba pitopale. Yango le na lobaki ke no ngande ko na bino nempiango na ko loba life. Exemple la liboso na sala life pona na sala life te. Vie nanga debola de Bundes vient ngai Emansadi ba vient ngai Coco ba vient ngai wala ba vient parler penza Jacques Ketana Manu Lufaka vient ngai Shege na Paris vient à Komi Calme vient makambi vandi Kitokos donc il est là peut-être tozoloba tokoloba o ezaka ba animation nazo animer petit nanga mbala lumingo partager émission na yebi ko ça déjà en direct on a déjà en direct partager émission bon les autres petit penza ba vert blanc to ye penza na système ka ba vert blanc to koti penza na modindo penza ya makambongo po tangu ya ko sakana sate ponga sona otala bandeko na ngai ba africain ne baso ko kufa na ba mai na nzela ya Maroc baso tala bandeko na ngani baso teka ba na Libye baso tala bandeko na ngani baso souffrir na Turquie de baso souffrir ko baso luka nzela ya makolo États-Unis ko banda Brésil parce que beta makolo so na ebiki likambango kangami na ngaka awa likambango se na musika te kangami kaka awa mais batu bani ko fungula yango te po batu moko basi donner na makambo moko ya mukili basi donner na mbongo basi donner na bisenga mukili alo biso ba nempia on to tika ngo boyete faut tout telema kaka ndenge papa ngenda lo biki na tiaka bo terme na ngapa ya bino ba jeune tant to kozala juste bino ba jeune pour tomba na musala oyo bino ba jeune pour bundla musala oyo yango mninga ndegelo ndempiango na telemi nanga nazo sala musala na ngai oyo batik balongo batikile ngai 37 000 familles babunga ka pona makambo oyo bandima ko landa fumu kimbango pona kime ya Afrique pona bo sommet ya Afrique alo batu moko lelo balobi ko lingombe zali ya ngai lingombe zali ya ye biloko betu ko torse yango te. Donc il y a des gens qui sont côté déjà, donc vous partagez mission, Bobo Sem Love, partagez mission na Facebook nangai, na Messenger nangai pour bala nanga PO pour wala nangai. Partagez mission, donc partagez tiens na Messenger nangai na Facebook nangai. Il y a des gens qui déjà Bobo Sem Love. Toke bobo
il y a un téléphone, il y a un téléphone pour tout ça dans live mutako kenda ko télé mako kende donc to ngombe Faustino partager mission nouvelle de Bundes partager mission c'est très important donc to kende c'est très important donc na me kanon ko partager mission awa partager mission ya fumu bon bande ko ngai nazozela bokota nanu bokota na Facebook na biso Kianzila TV Vasco de Gama partager nana bandité nazopesa nanu ba mo ba minutes donc dans 5 minutes nazo décoller nana ngo muni nazo loba nanu boye pour batu ba se préparer batu bazo luka biso na nzela ya pour mingi bayebi Facebook na sote batu bazo tala ngai na Misha Marciano yango na lingi bobati yango na Misha Marciano pour batu bala na Misha Marciano batu subala na ngap na direct na Kianzila TV donc batu bozo yango bono partager yango mutu tout oyo akoti na Kianzila TV abana ko partager yango Emma Baka Nadine Lutete bo para ko partager mission Maman Élysée Matondo na Mushinglab, Maman Élysée Matondo partager mission, Maman Rebecca bo partager, ba John Piango Santos Lutonadio bo partager mission. Na bossa nete ne Mwaila Mbuta Chikeva partager mission, Mbuta Chikeva partager mission. Partager mission pour to avancer, partager mission pour to avancer. Bobo pesa un signe sur partager na banda déjà pour nous c'est la radio Bobo Semilov. Partager mission pour to kende. Donc bande ko ngai omoni tokomi na moment moko oyo tango ekoki tokozala so na tango ya distraction te ndenge bomoni nazobeta masolo na ngai ya retour na biso na Afrique tokozonga mpo eza ndenge wana po eza baprofession oyo esalamaka tomona mbele bamboka mosusu bato mpe bazongaka yango omoni lelo biso tokozonga tolinga te tokozonga bandeko na ngai na Luanda nazoloba Frank Feroz bo partager mission bino tuna Luanda kuna bo partager ba Virginie Marciano bo partager mission donc bo partager message oyo bo partager live oyo plus des messages très important on a ko balelo c'est très important pour na biso surtout tozali na ba intervenir na biso oyo ba ko sala intervention rapide tozali na mbuta na biso mbuta kaka ya mbuya ya ko sala intervention kaka ya mbuya tozali na mbuta na biso Mwanda yepa ko sala intervention mbuta chikeva to robenga ye pour asala intervention fallait aller ka live mais pesi ko so côté na ye mais batu oba rolanda biso na YouTube ba rolanda message ya mbuta chikeva na YouTube pour en direct que pesi moi contre temps mais en direct ba rolanda biso na yebite ceux qui toujours qui bien donc dans 10 toujours bande de comme na 8 minutes donc 8 minutes 40 toujours bande kala mingi te mwana mungala na Congo RDC mwana mungala partager mission bo kila batu surtout na groupe bo côté émission na groupe et ma baka na répéter sous nazo mona awate donc bo côté déjà na Kianzila TV na tika na 1 minute na décoller Kianzila TV bo partager mission partout comme ça batu oyo ba ko kota te ba rolanda biso en direct ba rolanda biso na Kianzila TV na YouTube pour to commencer on lelo na YouTube comme ça ba rolanda biso na YouTube donc na kanisi to ko décoller nazo mona mbuta Vasco de Gama te Vasco nazo mona hote bon pona ko banda kuma sabo mesani to ko senga mom ki 1 minute de silence to me garana ko sambela poto kende do démarrer. Musala oyo papa diangenda papa nkuluti papa fumambanza bomundi ya mupasi kelo nyu surtout oyo bamona la pasi ezalaka na mbuma nango bino bolobaki na biso ke toko sepela bolobaki na biso ke mundele asale kaka 1/4 3/4 tsikali ya biso yango papa fumalongo papa nkuluti papa fumambanza tikate maloba na bino ko kisama to komi na moment oyo moyindu azoko nyoka ma partout ezala na Afrique ezala en Europe na Amérique na Océanie to zonyoka ma to zomona ndiki bazo boma biso lokola banyama
yango to komi na tango oyo biso ba yindo oyo toza na bueno na ndwenga na mayele na sachet to telema pona ko bundela mabele ba koko na biso eloko oyo eleki mabele na mokili oyo ezali te tomonaki ndenge 37000 familles banyokomaki bandimaki kokufa pona biso pote ba libérer mabele na biso ya Afrika ya Katiopa yango lelo biso pe totelami na ngonga oyo poto libérer mabele na biso ya Katiopa ndenge ka bolobaki keno tango oyo bana bilaka ba ko telema bango ni ba ko destin ya Afrique to ko le balanga modèle na modèle to tamala ba pays to ya mokili tango to ko conscience nde to kozonga poto tombola lokumu ya mboka na biso tango yango ekoki si parce que biso ba chaîne photo telema pona ko bundela mabele ba koko na biso yango na yeko senga libondeli oyo tikate makila ya 37000 familles za nanga yelongo tikate makila ya batu oyo banyoko maki pona mabele ya Afrique za nanga yelongo mutu surtout oyo akokanisa mabe pona ngai ni surtout azo kokanisela zongola ye ndenge azo kokanisela yango ponga nazo sala oyo pona lokumu na ngai te mais pona lokumu ya fumu kimbango lokumu papa nkulutu papa fumu mbanda papa fumu longo tozo bundela mabele ya mama Mikala tozo bundela mabele ya mama Mwilu tozo bundela lingomba ya fumu kimbango lingomba ba papa oyo surtout ayebike tango ekoki atela maputo pona ko bundela mabele oyo ndenge na lobaka toujours que nunga tununga bandeko na ngai to bande émission na biso lelo na ko me koloba pe na ba parabole na koloba na ba parabole puisque makambo na solo ba lelo c'est très important na kanisi batu mingi ba ko sa conscience lelo batu mingi ba ko comprendre pona nini nempiango telami pona nini nempiango lelo azu courage abana koloba bobo sem love tiana no tiango na mode avion est très important pour makilo na yamburu yanga ite bandeko na ngai na ko banana no na ko talisa bino Valera Mabele po yango mto ko mimabiso to koyeba Valère tina nini to lo ba kankamba Nouveau Jérusalem pour nous to lo ba kankamba sama Mabele photo bundela poto na la ni be monsieur belé ba so ba ko na kamba pe ko no mabeza la ka na kamba pe bo makaba na kamba pe mais na ko talisa bino boye mama oya boti yo ezala zamu taliboma ezala tangaka soyi ezala koka mais to pesa kaye valeur pour zali mama oyo atio 9 mois na mabimisi yo na grâce na ye ki yo logi liberté ko na mokili oyo yango mona ka no to taka mama mabel la biso ya Congo ya RDC so totali yango lelo Angola RDC totali Angola totali Congo Brazzaville totali Afrique mobimba passe na passe ceux qui bangungi te ceux qui bambouteillage te ceux qui batifoïde te ceux qui mboule betité donc rien ne marche en Afrique pour le moment mais au moins que to futa ka ticket to futa ka billet na biso to dépasser ka ba $3,000 pena ko kedeka ko mona mabele na biso yango eloko na lo ba boye non biso bakimbangiste bapama batikla biso ka direction moko place oyo lumière wana bima zaka na nkamba alors batu lelo ba ko zo raison ya nkamba minkamba za ndako na biso nkamba za li mabele so nkamba za li mama na biso ponjela ni yemo yino ko leka so nkamba te yango esengeli na biso tozonga na nkamba esengeli na biso to kende kaka pa mama na biso wana mama oyo aboti biso foto kende kaka kuna mama soko no akobongisa po biso bana na tozo la malamu yango lelo monique to telami poto lo bakino retour au Bekai il faut tozonga na nkamba il faut passe au papa d'angenda monaki papa nkulutu papa fumambanza na 37000 familles na yemoko 30 ans ya prison 30 ans ya prison ya nzambe la biso kimbango il faut tous en essayer pour le biku na biso ba yindo ezaka na kati ya nkamba le biku na biso ba yindo ezaka na kati ya nkamba na 2006 2005 tango na memaki ambassadeur na nkamba
tolala na kendolo na butu nango ambassadeur asala ba crime ko neta mona ki batu moko boye neti ba ko menacer na butu aganga kimbangu ba témoin nga bazali bo benga kamba butuna ngana la mukiwala na butu na kenda boye na kuti azolenga po ngana na chambre na ngai côté gauche kaka na résidence présidentielle parce que mi konju balala ka ya la na côté droite na garde corner aysinga rien tant que la muki na tongo na ambassadeur to me la café to de to me la café na o azala ki loko la chargé d'affaires na chargé de mission na ye ba bango mi balé to comme ko solo la atuna ngai 3 fois soki to yebi kimbangu atuna ngai soki yo monsieur José o yebi kimbangu ngana bi oui na yebi kimbangu a répéter phrase on 3 fois ale bi bino bo yebi kimbangu te po soki bo yebi kimbangu soko yebi kimbangu de mboka na bino eza ndenge za lelo boite ngai na zonga na ndenge ka normal ya ambassadeur abi ka na mongo normal na 10h ba yeko sabiso to na kilt tango pa passer asili ko loba ba pese parole ateya na temple en Kamba devant ceux qui 15 000 personnes plein à craquer na temple libanda donc plein à craquer donc écoute plus de 30 000 personnes n'engage la bakiti na ba tonna libanda plein à craquer tant que parole là ye abani ko loba maloba ya kitoko pour na Kamba abani ko loger Kamba abani ko loba nengi reine Elizabeth asane sengo ke ye achema colonel na Kamba abesa lokola ye moko reine asana Kamba alobi ke esa lokola mo eloko moko boye oyo e kangama ki na nzoto ya Angleterre elongui atuna biso na kati ya Nkamba tous les 30 000 personnes baki na Nkamba soki biso to yebi kimbango ndeka to ganga bo meseni to yebi ye atuna mususu 3 fois alobi boyebi kimbango te po soki boyebaki kimbango nde bo se comportaka ndenge bo se comporter te. Et puis eloko mona ngoloba tangu Congo Afrique e koyebaka kimbango te ezala pasi pour la libération mboka na bino. Et puis makambo oyo bozo sala na ya élection en 2006 oyo entre Jean-Pierre Bemba na Kabila oyo bazoko bunda na ba kedele nani ka gagner 0 eloko moko bima awa te soki botie kimbango liboso te. Esengeli na bino botia kimbango liboso na makambo mboka oyo. Soki nazo kokosa bo benga na Nkamba po ba video wana ezali pourtant wana nazalaki na makanisi ya injuste to kozala na kanjila TV ba image wana nazalaka na te mais ba image wana ezali na bato ya presse ya Nkamba e maloba oyo ambassadeur et puis ayako ba selo ko mo mutu ya lobi ke na kuti awa kimia moko na tabulo ba na ambassadeur ya États-Unis na tabulo ba mboka mokili mobimba. Mais pour on a la Nkamba na kimia na moni awa na moi journée ndambo na sali awa na mona atala mboka mogote mbeto on a lali et c'est on a lali na mbeto on a mona atala hotel mo binene na lala kate elingo lo bagino makam oyo papa na ambassadeur na mona ki ngana bino to yebite tala mundele tala ndingi azoko valoriser kimbango nzame na biso tala ndenge azoko aloger ba kimbangiste. Est-ce que biso moko ba kimbangiste to yeba kama kamango? Est-ce que biso moko ba kimbangiste to yebi ke to zala ka ambassadeur to yebi ke lumière mokili sana maboko na biso ndengaka papa baloba ki bosa ba ambassadeur na so la mikolo mingi na ndeko na ngai président Yuges azo expliquer ngai po bango bazoki temps ya kovanda na papa dia ngenda ba papa mas ba mama matu bazoki temps ya kovanda papa dia ngenda donc bazo comprendre est-ce que bato lelo tout ça peut-être na boyebi ou tout ça na boyebi est-ce que tout ça la volonté ba papa ou tout ça la té. Alors yango lelo nga so sona ko tuna soko yo bino ba kimbangiste est-ce que boyebi fumu kimbango est-ce que boyebi papa Simon Kimbango. Est-ce que vous savez la seule volonté? Kaka dictionnaire liara bolingo mibeko misala. Est-ce que biso to sala la bolingo?
est-ce que biso tosalelaka mibeko? Est-ce que biso d'abord tosalaka? La majorité na biso tozalaka na poto tolamukaka ba 10h ba 15h bato bolinga vivre na ba aide sociale na ba chômage bolinga bozolinga kosala te or que balobi ke no okolia na motoki na yo bapapa batikilaki biso élevage. Wapi élevage lelo? Wapi élevage? Papa lobaki tokolesa mokili makanda esindinga tokolesa bango. Est-ce que bilanga ça susu? Oh, na tosala kaka introduction, na zola saka bato monene ya nzambe na biso kimbangu, na zola saka monene ya église kimbangiste po balobi ke mokili epesa mini biso. Mokili etaleli biso. Mokili etaleli biso. Est-ce que biso yeba ngoki mokili oyo etaleli biso? Na yebi danga te soki tokotalaka na ba na histoire ya mokili soki tokomonaka moto oyo azalaki priga ke kimbangu na ndimi tazali po makambo oyo kimbangu asala mokolo ba belge bakozala motema malamu, mokolo ba belge bakolinga makambo oyo penza batiango na cinéma na asili bakomba bato mingi loba moso na mokili te na asili bakomba bato mingi bakomba tomonaka oyo ba Mahomet o ba Jésus Christ de Nazareth o soki ba nani ba Buddha na ndimi soto bakomba na kobeta manga susu bato tout bakotourner vers kimbangu po mutu moko te na mokili oyo ya mabele asala makambo oyo koko na sala on nzambe sala mutu moko te mais biso moko bakolo mabele tozoko ignorer yango soki kimbangu abotamanga na Belgique ou bien en Angleterre ou bien en France na Europe awa de mokili esemblaka kimbangu nzambe de esemblaka kimbangu nzambe mais lokola biso tozana biso bato moko ndena bakaka ke boye tozana sona mutu te tozana eloko moko te tozwa kimbangu lokola koko na biso moko boye ane koko na biso koko na sa mona ki pasi tata na prison yango biso foto lia mbongo yango biso foto lia babongo batinsani yango biso foto sala to lingi mais boso bosa na te ke no 37000 familles boso bosa na te ke bakoka mama mikala baza ti lelo en vie bakoka mama mikala baza ti lelo en vie destina mama mikala est-ce que atandaku est-ce que ata saka loso bazwaka yango ekomi na mama oyo biso foto telema foto lobaki non foto bundila lingomba foto zo kimia to zo bosomi na Afrique pour étiqueter la biso na pouvoir spirituel autre chose là to ko zonga na nzela ya lingomba donc papa de ngana beko no mangomba ni surtout e ko tikela kaka lingomba moko o to ko sambela yango to ko mona ba papa nkusu baso ke na nkamba yango to ko mona ba papa nzuzi lelo ba ko lobela église ki mangiste ba beke makamto kanga mikuna yango to ko mona ba papa menga yango to ko mona na makamto surtout komba kimbangu lelo to ko mona ba jeune na Europe ba ngoni surtout ba terme ka kimbangu elingolo bakeno lobiko na biso ezali pa ya papa oyo lobiko na biso ezali pa ya koko na biso fumu kimbangu yango moninga nazalaka na soni ya kolata etela kingo na ngai batuna ngai na misala bato muso bomba ya bombi na kati awa nyanga taka batuna ngai kimbangu na so speak ka ndi nzambe na biso mokolo mokili okoyeba ye na asir bakoposa na bakombo mosusu bande ko na ngai nazaka na introduction pona ko ya penza na masolo ona ko beta penza mais na lingi te esala bato passe na lingi bato to comprendre peut la solution to comprendre peut ba ndengini to kolongona libulu auto mi tie biso moko ça le savoir ma mingi po ba intervenir na ngai il fallait ba kota ba sala awa mais to zangisa ki singa moko boye to remarquer que non et ça ko beba yango moni na sala life kanga moko mena ko benga ba intervenir na ngai ndena lobi ke mbuta chikeva na ko benga ye soki azoyoka nga soki asala live ala na deja ngai asala d'après na WhatsApp na ko benga ye pa le kan direct na ko benga kaka ya mbuya ale kan direct na ko benga mbuta mwanda ale kan direct donc na la trois intervenant après na ko passa 15 minutes na bato
ba poser ba question na bango ba pesa ba opinion na bango mais ba ndeko na ngai lelo tozala na respect oyo papa batikela biso tozala na luzitu tofinga mutu te tozala na respect totalesa ba réalité po babika rega munakin tuali tunwengi na bomoko ni tokozwa na bomoko nde tokoka kozwa résultat ya malamu ata tokobunda na biso mais na bomoko na biso nde tokosalaka non epesa biso victoire bandeko na ngai nakanisi bozola nanga malembe yango nalingi en tout cas bozala concentré po eloko nyonso tu ezalaka ne bandeli nango mpe kendaka ntina suka nango alors ndenge papa de ngenda alobaki soki borupe kaka vilgire oyo mbuta masi ndeko na ngai communauté mbola descendance Simon Kimbangu tozomona ndenge ozobunda ndeko na tozomona ndenge ozobunda mikolo nazoyoka ndeko na te Alpha Fusu na États-Unis Alpha Fusu nazoyoka yo te makambo yango yo ndenge nini tosololaka ndeni tosololaka ntango ekoki tobanda mosala ntango ekoki oyo ntango ofungi bango bana bilaka so batelami bango bakobundela bango bakopesa solution bango bakopesa nzela mpo afrike kende bandeko na ngai botala lelo Congo botala lelo Angola botala Congo Brazzaville mais tu as pays oyo yango labaka no makuku matatu malamba Congo tsa kompanzi nzinga na pas osa nzinga tokomona ke no na nsaku tokomona libota papa Fumolongo na Mpanzu tokomona libota ya papa Fumambanza technologie et puis na nzinga tokomona libota papa Mkutu esprit politique ki mayala ale sika so tokomona lelo bango tu ba se concentrer kaka na kibokonzi ki chef spirituel et pesa meni yote ba misusu ba kosala na technologie ba misusu ba kosala na religion ba misusu ba kosala na politique so il fallait ba makanisi et mutu et développer ba deni toko ndeni nini toko papa fumana ba ki toko lokota yango mais so ko bino za concentrer kaka na tinsani ba se concentrer kaka na finance bolo to ndeni to moni lelo ba se concentrer kaka na tinsani vous allez toujours embrasser kaka na tinsani mabonza podoki et puis eloko pe kosala kana mbango to yeba kate bani papa no so bambango ngo doki ti lelo doki ezaka kama wa mingi mais to na sona tay belé to ko récupérer ba retard o pesa biso to ko récupérer yango il faut to récupérer yango c'est très important to récupérer yango pour to soit la direction pour bato o ba mundi li ngomba o passi va se retrouver. C'est très important. Bon, nakanisi tochi kolanda boto landa ngai ndingi na soko loba na kotasa bino loko moko loko ni ba bengi botutu. Pour lelo na kovanda mingi na botutu. Pour mutu mususu komona asana botutu, ami yebele tasana botutu esa lokola mutu aliboma. Mutu aliboma sa liboma mais aso finga yo mutu zali mutu normal. Yo sa na Mercedes, ou la dit costume, mais mutu aliboma aso finga yo sa fou. Mais aso yebate ke yaso liana fulu. Po esa botutu. Mutu botutu yeba kana tasana botutu. Il faut se koluka nini, koluka mutu asa normal a fait comprendre na nzela mabondeli. Na kopet la bino histoire ya ngai mako nempiang, ngamo ko Misha Marciano, mingi bayebi. Ngapela la gira mama mako botute vana ngana njoto botutu. E vana ki ngana njoto. So na mémoire malamu na dabane na bane 71 na kwa ko na ngana kwa ko na baka na ba 5 biloko mande ngwana na Kisasa makambo na lo bana bino eza ba réalité o sala bini ngai moko botutu pona ina tala bino ni na za botutu pour comprendre pour tout le monde solution pour ngapi ba ida ngai ngapi na zo ki bazola nga solution pour le na koma na bima na libulu o na zalelo pour nga na libulu papa na biso toi ina sisa papa na biso papa botiye
ya za babota bango misato yana ya liboso azali mama ya mama Suzana na Belgique, mama na ba prince yana liboso te sabi le to bete masolo faut ngala bete masolo avec ba preuve avec ba pour la limite ko ba luka so ko lingi opengo tuni mangalo ba so na nzela te to beta ba o esa to solo la yami bale basa ba kimbangi c'était yami sato mwana moga mbali papa o abotinga papa na ya kufi na nkamuna taka kufi na nkamuna basali ba cotisation basangisi mbongo ta basangisi mbongo na musala pe ba pesiye 2 semaines ba pesiye pe mbongo na musala po aka no kunda papa ne na nkamuna papa na leki na ye demi-sœur na ye bazwi nzela bazwi bis nde ya na Mariano po bakende kokunda papa na bango bakomi na nzela na Kimpese ndenge ezalaka ke fo bapema chauffeur fo amela fo balia après 30 minutes ba décoller papa boti ngai akoti na bar abandi komela ne masanga eloko oyo pasaki wana eyebalaki te esalaki papa tellement aomela masanga mbangu pere ndenge ezalaka adeplasaki mwa moke ndenge ezalaka adeplase mwa moke na retour pere ntango ayebo ase retrouve ke non mbongo penza fallait oyo esengalaki mpaka lokunda papa ekomi manqué bakomi me olaza courage ayebisi sere na ye tomata bamati bakomi soko na poste police mpo batuna badocument papa akoti ngai asali trouble wana donc nga na kotala lelo boye ifale kaka créer eloko moko mpo esalaka no akontinue susu te voyage ya papa na ngai ekatani bakitisi na voiture sere na ye akontinue papa azongi na ye na Kisasa donc kuna ndenge bandeko na ye basali kaka miracle kaka na bakundi père na ye papa aye amoni yango normal papa bosinga amoni yango normal alors abonosala vie bana journée papa na ngai abonosala ngai baéchec tie kosalaki papa na ngai après 20 quelques l'année 93 akufaki papa na ngai akufa cirrhose de foie masanga esalaki papa na ngai akufa alors lokola botutu wana oyo botutu ya papa na ngai lokola botutu ekitaka ntina bana botutu wana ezwaki susu ngai moko susu nakomaki na moma moko ntango nakomi osimba mbongo ngai na bana kodepase naodepase batosa kasi euro kaka na masanga naokende na discothèque nasombi 2 bouteilles de champagne naokende place boye whisky donc badega ebele kutu donc jour mosusu toyaki na ndeko nanga masi fanda na studio kaka boye nayaki na bouteille ya whisky tellement etouffement studio susu na whisky masanga makasi nazokitaka mpe pala koya nazokaka wa nakoma na ndako ya mas mwana kumba kare za susu te mpona aki na mkuta kosakana te nalali omoni kotutu nga na perda na nzela masanga babiloko ebele bambongo nabungisa bambongo nabungisa bakara voitire makambo ebele baportete mosusu bameme ngai ke na bagénéraux mpo nga bamasanga bazalaka mingi kaka bato likolo mais telema nayaki moto moko na botutu ye osalaka ye baproblème yango moni bavie yango mpe mosusu omati okiti ndenge kombo na ngai ezalaka mpena niveau ya Marciano Micha Marciano talaka master bawera master nabetisa baconcert ya vive la musique baking kester bamene ya basaikola langa bafali pupa mais tellement botutu nazokokoafase te mais ntango na aide bandeko na ngai bajacques kokotana mama boti ngai baleki na ngai Santos Malukisa John Piango bandeko na ngai baespoir mpo bazokocourage nga koforce nga masi to masi fanana motu fotika boro yo lelo botala ngai lelo Micha naoki na 2 semaines na melaso masanga te presque 6 mois tala lelo tala nduenga tala zailo tala ndenge mutu omoni mutu ndenge achine mpona nini na comprendre lelo ke besengalaki na ngai nyonso batraitement spirituel mpo botutu wana elongwa
et puis na kati lien wana ekele sur na famille na ngai te. Alors na hôtel Sabino botutuni oyo kangami ba papa Sami Yangenda po ngasa ce qu'on a comprendre non il faut ko aider bande ko na biso longo poto ko aider po botutu wana kitana bana na été et kitana descendance na été c'est grave, c'est très dangereux. Vinanga Kabi Maboka, c'est très dangereux. Kabino Timbola, c'est très dangereux. Toka na liboso papa Dangenda poso na ya papa Zalaki papa Sami aya na poto atanga classe atanga pour lobi asrevi lingomba architecte. Donc il y a une mission qui atunga asala ba plan église asala ba plan de l'église kozala atunga lingomba de mission papa Sami la gi yango wana tant papa Sami a komi awa asambrouiller na ye makambo ya bangambo ya o tuzomona oyo e kusuka ke fa bala mundele papa Dangenda atela mila ki makambo papa Sami bala mundele boya ki motema moko abingana tinda ki na poto po bala mundele tinda ki na poto po ko tanga pour que nous tanga pour ozonga awa otonga lingoma koko na yo et puis ala bisusu na bana oyo biso to kobota douleur legi makasi mingi boko bala mindele na ba koko na bino ou bien na bala bino boko bota mais bino misu tout bana to boti ce qui peut passer là 25 so ba 26 to éviter mais on a to bota on a mission na ya 25 26 to bota mo mususu mutu moko te akobala mundele bino moko bomona bana oyo babala sans volonté ba père na bango ndenge sukulaki bango le ngana solo bango oyo sana nzila po to linga to zo mo solution pour to démarrer pasa mi ayi kobala mundele na volonté na ye moko atosi mibeko ya papa na été tant ayi représenter moi c'est na Congo na Kisasa devant église na centre d'accueil ba vidéo zali bokomona makambo o papa Dangenda lobaki na tina ya libala ya papa Sami mutu oyo asala volonté ba papa na eta to sakate surtout papa wa bengi nzambe tala butu toli bosa papa Sami ndenge kanga ye to kena ya mibale na 1990 lingoma na Belgique esangani bazui makanisi batonga basomba place oyo ozala chaise ya l'église na Europe basoki pe ba aide ba pays mususu batisane esalami mutu azalaki caissier mutu azalaki financier esalaki papa Sami bazoko bambongo papa Sami bambongo papa Sami bambongo papa Sami tangu ekoki bamoni place bazu ba rendez-vous ba makambo salami tout jour où ça là qui que faut pas que futa ba verser mbongo na banque pour pas que na notaire na facture de versement ya banque mamuti ça là ba signer lingomba ezo place na yango ezo chaise na biso na international na Europe de to mona ba Turki de to mona ba ngomba mususu mbongo wana ebunga papa Sami porté disparu mbongo ezomona na suste esala ke lingomba erata place wana bandeko nanga babeta mabaku nepoko na bapoki nasi bapoki bandeko nanga badode basalaki wana esala kango oyo sala oyo batu basa batembo nango basa chilelo vivant mbongo wana papa Sami aliana yango ndenge kalobaka lingomba sali ya ngai lingomba sali ya papa Marto lingomba sali ya papa alambongo wana ndeko nanga dode ya ngole ndeko na dode o ya fakina asiri kutu apasola ka futa papa Dangenda batu mabeta mabaku batu baloba n'importe quoi bandeko nanga leki nanga dasha na ekira ba dasha wana ba hypothèque ba fiche de paye na bango mutandimike na mwana aso na yembongo te mi fiche de paye apesi yango na lingomba pona nini pona lokuma fumuki mbango ya nzambe na biso alembongo sikasiko yo bozo bana ututu wana
donc toyebi bato oyo balia bambongo ya lingombe suki la bango ndenge nini tutu ya mibale yango wana botutu ya misato yango tolobaka no 3 égale 1 sala makambo ya misato ya kitoko mpona bapapa mpo ozwa place mais kotiela bango 3 fois te mpo ozwa libabe ya génération. Mama bibi akufi Europe Tinzani tusangisi bambongo bazwi mbongo nyonso tu wana bapesi papa Sami pona mausolée ya mama na Kisasa jour oyo bayokanaki bakende na aéroport porté disparu mbongo mausolée emonana te mbongo emonana te ti lelo bandeko nanga bakimbangisa yango na ye lelo tososula totala place nini oyo ndeko na so akangami na botutu po toluka moyen botutu wana elongola nzoto na ye po eza normalité nde tozomona ndeko na so papa Sami. Donc eza normalité mutu penza ayeye moko abongosi caméra asepeli ko azoko filmer ye moko asepeli po ayebi ke non bazomona ngai pe bakomona ngai soka za botutu te po libabe eza faible mo mukili libabe c'est normal oloko babengi botutu mwasi oyo mobali akufi na basukulu ete ake kobala mobali wana mabali atazaki na mbongo ndenge nini kokoya mbongo ya ebembe ya liwa so bapesi yango soko oli yango asalaka pasi ya bandeko na ngai ozomona place oyo misato oyo ndeko na biso akangami yango bozomona ke no azosala eza doki mutu moko te akoexplike makambo oyo tozomona na internet eza normal te mutu moko azala na plus de 50 basi asolanga na bango et puis asala ngo na kati ya ndako na ye na lingomba na basi ya bandimi na ye na basi ya bakamaradi na ye na basi ya barepresentant na ye donc donc eza donc mutu akoexplike mutu azali te soki eza botutu te yango na ye na piste oyo natalisa bino place nini papa Sami akangami na botutu oyo toluka elongwa mais nzela kolonga kaka botutu wana ezaka nzela moko eza kaka nzela ya nkamba il faut akende kolela epai ya papa na ye epai ya mama na ye epai ya koko na bango et puis asenga bakimbangise pardon na kati ya temple yate oyo azwi voice na ye azomela whisky na ye ble tomona amelaka shimbo kameli whisky oyo nasengi pardon wana te yango tokomona mpe bato oyo basa elongo na oyo basala na ye elongo tokomona ndenge bango mpo botutelati bango mpo botutelataka mpe ondenge nalobi ke yo mwasi basukuli ye te yo bimi na ye botutu wana elati yo yango tokomona mpe bato ya 26 basala botutu moko boye donc makambo oyo tozomona mpe nyonso to bango bazomona yango normal okomona bato oyo mpo makambo na oloba na bana komatisaka yango semilov abana komatisaka yango neti parti oyo fama tiango bokomona mwasi oyo Fani mais Fani mpona ye donc azomona yango normal azoyeba te kasala botutu abotaka na ye te donc asalika ndenge wana azondima na ye ke no ye nzoto na ye eza nango mpona bato nyonso tu omoni botutu eza lokola mutu moko asala na liboma mais azomonaka aza na ye bien po mwasi responsable et puis otelamaka defa bazoloba soko olandi soko makambo azoloba na barégions sociaux ndenge azokoexprime ke eza nango normal nzoto na eza nango donc c'est normal donc mutu oyo aza normal akosala yango te soko nazotuna bino bato bolalaka oyo bolala na bapapa Sami bomonaka est ce que bozobota mutu asalanga mama mwana oyo aota Italie oyo mwana mwasi oyo Emile Bento oyo azalaki fiancé aleki na ngai esalanga mpasi mpo nazondima suti ya kobotaka tala kaka soki abalaki lelo akozala na famille na ye bana nimisato me lelo futi
na okipe a sur la information maman la mission mouli pas bota été on se pas tout tourner là sur la tabango bino ba jeune o bo sana bango longo longo bota ba faire na bino ba faire na marché ba faire na bino zo ko marché basi o po basi ko sur le bino ba ko tanga ba kombo na bino pona yebi bino belé bo mona ke donc bo bala kate bo bota kate so ba bali li bale kufi donc bozo sacrifier famille mobimba neti papa la so d'avin donc famille kufi donc ata basala mosne mais descendance wana porte donc catastrophe ba c'est belé le yango bande ko ngai surtout zo lo bagino to tela bi pona 26 bo kanga ngoto zo na nkamba bon libéré boso bandimi ya papa fuma longo papa kulutu papa fuma mbanza te na en otage boso bango te lokola ba travailler na bino ba pesa bino mbongo boliaka faut ko libérer bango bazonga comme ça bino boluka moyen nini oyo botutu na bino kolongwa nzoto na bino bande ko ngai donc on moni biso donc to so pondila de bino po biso so mona on moni mutabeta ka bale amona ka beta so sala te parce sala terrain mais bata libanda so mona ah zo sala erreur ah zo ke libanda parce que ngata no so mela masanga no so lango no so mona ki daze ki grand prêtre mais on ko ba so seganga on ko ba so ngana lango ngana na so ko défendre ki na sa nga bien marqué ko ngana na ko ma voiture la sala accident dans pas masanga loko la ki ka muto mission fa na la mission le losa la oyo il fallait ka fu mo ay pendant na ma ko bebele le bande ko ngai il faut tous la prudent. Il faut tous la prudent. Pourtant, on te combien de temps moko exactement moko to qui ko la distraité. Pour essayer na biso tous la batu oyo to tombe la lokumu ya lingomba lokumu ya papa fuma longo lokumu papa kulutu papa fuma banza lokumu ya lingomba na biso. Oyo ça la rapasi ça la rapasi tant yo zo lia boye aujourd'hui il y a mutu mon Afrique bengio a expliqué que tin na ta diero pela sum la bana ata 5 kg loso surtout mikolo donc ozo bona pesa donc ngai tele mana koka kama kambu te na so tinda babongo mususu sa mama yeba omonika mutu esa yo pasi po to yeba ka mutu oyo asana difficulté to yeba ka mutu azo kosa au moins yo mo so kala sa hero utali bobi ate mutu azo souffrir tina sala quelque chose bande ko ngai na to kotala bo ba ko matsape video oyo ya papa Sami oyo azolo ba lingomba ezala ye lingomba za papa Marteau lingomba za ya papa Michel esalenga pasi moko oyo news boza komona na internet oyo nyonso boza koyoka message eza clair o ngana za koloba yango ngai mais je sais que ça engage aussi mes frères soki tokosolola na papa Simon tout le reste la basta tokosolola na bamote mais c'est pas parce qu'on parle pas ou tout ça la débat d'internet et non c'est pas pour ça tout ça va préserver le komoko. Mais faut pas bon mon abattu le la soki tout ça armé soki baye bakoyamba bango ba mema bango bakota soki 10 ans d'observation on est un peu malade. Moi je suis pas malade. J'ai commencé dans cette église tant que je suis yoko to zalaki na noté. Mais mon père exigeait qu'il n'ana kota na libonde parce qu'il disait c'est votre travail. Et bon papa na longo ngate ngale na yo longo ngate 10 ans d'observation, ce que tout le monde est à Sadigo. Nani, je suis le chef de cette église. Bon Matabo Kita, on restera le chef de cette église. Boyoki, hein? L'église qui m'ongit, c'est la décision de papa Martorell. C'est la décision de papa Michel. C'est eux l'église qui m'enguiste. Ce que nous allons décider, c'est ce que vous allez faire. Oh, il y a d'accord, voilà. Ça, c'est papa Sami qui parle. Parce que Tokun Sakanaka et les gens de l'extérieur insultent les papas. Sincèrement, 56 ans, ça fait très mal.
biso c'est que papa fuma longo bablo ça la cop na bango bazo créer église qui mati ba memi biso na lokuta po bazo bora ngo batikela ngo bana na bango po ye alobi kelingo basa ya bango oboyi sala mokili na yo porte ouverte et ça là qui passe moko ya kosakana te bandeko bo partager mission bo partager mission bo partager ngo le tenant de raison mona yo ba maman na biso bozali bo partager mission partout pour message oyo batnus ba yo ka message oyo nazo beta awa bo partager mission oyo donc bo partager ngo na États-Unis na Canada na Angola na Suisse et mabaka partager mission et mabaka Nadine Lutete Maele Lutete Élysée Matondo bo partager Santos Maluki ça nazo mona yo te Santos Maluki John Mpiang bo partager mission viens na Debola de Bundes Noëlla partager mission maman Emily maman Amélia partager mission bino tout pour partager mission oyo po message on zo beta awa po batufa yo kango to so solution ndeni to tombola lokumu ya lingomba ndeni to comme ça lingomba église d'état ndeko nanga mbuta na ngai Shaolin maître Shaolin partager mission donc toujours kine malembe na zo ya malembe c'est ce qu'on a comme pembeni na benga ndeko nanga oyo sala intervention rapide na ye boko solo pesa téléphone na benga bo benga ngai pardon soko ngo benga ngai na pesa bino sim bo benga ngai pardon na zo no internet boso bo benga ngai pardon ngamo no pesa bino sim boko benga ngai po makabo to sana ngo awa zali tellement kilo mingi pour na solution ni ba le que non njeleza ka moko njeleza ka nkamba njeleza ka nkamba ezaka ndeni donc yango so mona tuzubunda kaka tuzoki ya malembe bamishi masana tutela bipo tout cela dit que mutu moko tso quelque part ya kotombola lokumu ya mutu moyindo biso mo totombola yango tango ko kitotombola lokumu biso moko donc yango wana moni ke tuzutela man tuzuko loba surtout na benga ndeko na ngai asala intervention na ye en direct ce qui peut na ozoyer en ligne alors ndeko na ngai muta mwanda ozali en direct awa na live na ngai ya Kianzila TV na sino sola na ngai ya nasoka yo 5 sur 5 nasoka yo bon muta mwanda moni lelo biso totala bina mbonga oyo pona makambo oyo ya muindo po balini njele saka mboko njele saka église kimbango njele saka mfumu kimbango alors nalingi hôtel saison intervention na yo ponga no tubunda kamiki mpona 37000 familles oyo banyoka mo batika mokili oyo pona kombo ya kimbango yango nalingi na piso moi 5 minutes mekana no kotala sa biso kote so bana na mutinde makambo ya kombuta. Merci Moutane Biango na Kianzila TV. Na pesi bande réunion so mboto bazona tona ngonga oyo lelo dimanche le 31 mai 2020. Tikale na quelques mois otokoma na centenaire ya papa Kimbangu akaka na woloba boye papa Simon Kimbangu abaya na mokili le 2 septembre 1887 mai malaka melaka oya bakoko na histoire na biso oto yebi bato maso epa ya mama Mafuta azala prophétesse na Congo royaume na mama Kipavita dans le royaume ba kumu to chef politique wa bengi roi nzinga nkufu ko bato bayebi ndenge bokwesa mi royaume ekamaka ekoyamaka tokotaki na koloko kino mokola lelo ba mama mibale totangi kombo mama Kipavita na mama Mafuta balakaka ke Kimbangu koya pona ko réhabiliter ko restaurer royaume oyo ekoyaka na kibokonzi nango trinitaire qui veut dire quoi Kimbangu kinzinga kinzaku nde ezalaka kala oyo ezalaka ke roi akozala chef de l'église chef spirituel chef d'état lelo oyo likambo wana yango toli koloba na intervention na biso kamba te papa Kimbangu ayaka mpona mission wana atelemisa bokonzi ya Kongo oyo ekoyaka mboka. Malibite so
bien bien. Et pourquoi parce que moi, ça quel âge? Après quelques années, plus de 8 ans ou 10 ans après, dès qu'il n'a papa Diangenda Kuntima a rejoindre. Et quand on est les amis la colonie scolaire de Boma, on a dit la préparatif au papa la bonne appréciée en il y a Rukunda pour l'indépendance à Boko. Bref, voilà, plutôt que la cour. Les cours à la Boma, aux Alaki, première capitale, il y a Congo indépendant, pour Léopold Azalaki, roi de la Belge, actuellement qui est en haut, qui est continué, avec le siège capital là, Boma. La Vivi, plus précisément, a contrôlé à Congo central. Et les Azalaki portent d'entrée, il y a colonisation, la colonisation congolaise ou de Bengi Belgo, belge, bayaka Massoua, bayaka na Vionté. Aéroport NG, les Alaraté à l'époque, aéroport Andolo, les Alaraté, ils étaient qui par port Oyo, pour vivre une histoire, il y a Oma, par matin de héros, il y a plus tard, par Mwanda, tout ça, par port, je suis dit, il y a pas de flux océanique, il y a côté à Congo central. Et l'école, on a papa qui se le batangaki, on a des collègues à l'école, on a des légis, on a des kouroutou, et c'est que moi, au Makambo, on se préparer pour l'indépendance. On a un cercle de réflexion, on a une stratégie, on a une lobby qu'on a il y a libération dans un premier temps. So muta, toza en ligne, à grosso modo, comme ça les aurons me coucher, à grosso modo pour grosso modo nazo kusala soki bakimbangiste pe bacongolais pe banankole soki bayebaka te mouvement ya indépendance oyo papa Simon Kimbangu apesaki bana na ye bokasi bilemo apreparaki bango oyoka sango ke papa Kisolokele na papa Diangenda papa Simon Kimbangu abandaki komona na bango presque année moi mingi landanaki oyo bato bayebi abandaki koprépare bango kuna na boma wana baye kosala oyo babengaka préparatif ya bako ntango babimi na capitale baye kofanda na Kisasa moto lokola papa Diangenda Kuntima aye kosala défense ya protection juridique nde babengaka na terme juridique ya droit ouais. yako soit beaucoup oyo babengi protection juridique protection civile babengi EJSK. Alors avant bakoma na EJSK babandaki likambo ya bako na ba 1953-54 papa Diangenda le fondateur de la BACO dans les coulisses oyo bato bayebi parce que mwana ali petit-fils ya Mwanda Vidal oyo akokoma na suka ya présidence avant Mobutu azwa bokonzi ya papa Kasavubu Mwanda Vidal qui était devenu le président de la BACO. Papa Kasavubu akomaki président de la République. Ils allaient bon parce que papa Kasavubu a assimé des fonctions présidentielles là, président à parti ou un mouvement ou association. C'était ça l'histoire. Par encore les balandaki tata Simon Kimbangu 37 000 familles 15 000 martyrs oyo bakufa mpona makambo ya indépendance ya mboka oyo lelo le 31 mai toza komona na mboka na biso la politique ezotambola te parce que il manque ya reconnaissance na boyuma donc kidiba oyo babengi ya bana ya kole plus précisément bakimbangiste na bana ya kole oyo toza koloba ayo ezali famille ya tata Simon Kimbangu numéro 1 famille ya mama Mwilu numéro 2 bafamille nyonso oyo toyokaka ya 37 000 famille baye eyosala force oyo tobengaka ya bana ya kole e bana ya kole lelo baza na eloko moko ta koloba na Congo baza na ni pouvoir politique ni pouvoir des idées ni pouvoir ya kokide Congo wana oyo ya prophétie ya bilaka
ngakutite bandeko na ngai bandeko na biso ya Kanzila TV mokili bazolanda yo po toza live baza na esengo ya koyeba makambo oyo bala nzo direct na YouTube po toza connecté na YouTube donc bazokolanda yo na bokebi nyonso tu ozofungula masolo moko ya kitoko donc ozali en direct na Facebook en direct na YouTube. Merci papa, nous allons continuer. Lelo oyo, nous allons nous pas après processus et rétablissement du royaume du Congo pour papa Simon Imon Ayaki. Parce une grande partie à Moussala et indépendance. Oyo, il y a les Bosso. Pour la professeur papa Simon Imon Batubayebi, alors qu'il te rose la première indépendance, deuxième indépendance. La deuxième indépendance en mon papa, la constitution congolaise pour nous allons le lot. Pas encore les évité. Régie, c'est na 3 minutes. Régie, c'est na 3 minutes. Pour tous la air, pour tous la 1h30 minutes au sala. Tu commis déjà na 1h, donc tu as 30 minutes. Faut nous mbuta ya mbuya, na mbuta chikeva. Na 3 minutes, on a pesa biso makamba kitoko po yo tikala. Mais nakozwayo na Kanzila TV, il faut ça l'émission moko penza ya munene pona yo moko matono mbuta 3 minutes. Pas de problème, merci. Bandeko na ngape o to bengala ba kimbangiste. Kimbangiste posa la tele samba ankole. Oh lelo yo ofuma matoi oyoka ba ankole ba la protestant. Ba tikala na idéologie protestant. Ba ankole ba na idéologie salutiste, qui veut dire quoi? Tant que papa Simon Kimbangu, mingi bazoma qui sous na kimbangiste de autres zo benga lelo l'église kimbangiste. Alors papa tengeka qui dira que bana na mingi bazali banda papa ko bongisa lingomba o ko na destination finale. Le zo mona prise kimbangiste à ciel ouvert, ndenge division ezali soni te participer mawa na likambu oyo bakoko bakufaki na yango soki église kimbangiste bana nkole oyo tozoloba descendance ya papa Simon Kimbangu po ye mo papa Kimbangu azali mwana nkole ya liboso papa Kimbangu azalaki nkole soki bana nkole tosali solution te eza so solution mabondeli te parce que on a assez prié il y a rien eza makambo ya mitema pe oyo toza na incompétence boyokani oyo tosali échec ya mission ya papa Simon Kimbangu ngai nazali kaka moto lokola pilino mokili oyo toza komona pasi ezali faute ya bana nkole na bato bengaka bakimbangise lelo mingi bavideo papa yango eza ya loba oyebi yango kolela na ye pasi na ye banzembo ezali oyo eloba makambo ya politique ke kimbangiste bana nkole bakotambwisa mokili oyo toza na banzembo au moins 10 000 chansons oyo elobaka makambo ya politique na bakri oyo kimbangiste elobaka matondo toyoki reche pesima ke non ekoki merci beaucoup na intervention na yo merci beaucoup tosepeli mingi bandimi na biso na asili bayoki biso bandimi kutu na biso te ya Fumu Kimbangu ya bapapa bayoki bino donc nakati opa mokima bazoyoka yo po batakili baotala biso merci beaucoup ndenge tosololi tokozwa yo susu en live ozala yo moko privé po tobeta masolo oyo eza elengi mingi fo tobeta bato bayoka matondo mbuta bonne journée. Bandeko na ngai bokanisi tolandi mbuta na biso mwanda atalisi biso bana nkole atali biso abako atali biso munene ya bapapa atali biso munene ya Fumu Kimbangu natuni bino est-ce que bino bakimbangisa makambo oyo boyebi yango bino bakimbangisa makambo oyo boyebi yango soki makambo boyebi yango te eza pasi mingi soki makambo oyo ezali pasi mingi yango moni biso lelo totelami mpo tobanda tokozwaka bambuta oyo po ntango ekoki kokopela ngenge nalobaki bana nanga bazali na libanda ntango bakoya bango nde mutu bakoya kosala ke lingombe ekende liboso baya kosala ke tosangana po kintwani lokintwani donki na bomoko nde tokolonga po tozomona ndenge afrike ezali kokende po afrike ezokende
Ce qui est de mon maître Charles l'hôtel amité, Camille Dimbo l'hôtel amité, Mas Fanana, hôtel amité, en tout cas, Emma Baka, Job Test Limi, Noël de Bundis, Manu Vaka, Bino Bana Oil, Fumalong, Albert Bozana Libanda. Donc, tant que coquille photo ya rapeza, donc, tant que mon biso va n'impiant, hôtel ami, tu l'as dit courage, Oyo Yakoloba, Yakosala, un frontiment, pour ça, une bombe, ça n'a pas biso, mais quand on s'est lancé pour se lancer à monter. Yango moni ke no nayebi na sima na ngai nazali na fumu kimbango na mama mikala na 37,000 famille na sima na ngai nazali na batu oyo bandima kokufa pona mabele ya Congo ne batu ono makuku matatu me ya lenza makuku matatu malamba Congo ça comprend Luzinga donc ibandeko na ngai tozo makambo oyo tozo na distraction te po lingoma normalement ezaka pour la insanité. Le temps où papa s'en allait, porte ouverte. Oui, mais le roi, le bouton me manala qui n'a été. Le bouton n'a été donc tout ça là, fort pour la bango. Mais, et ça, n'a pas compris bien, donc, parce que on a noué maté, parce qu'on a boyé vite. Donc, il n'est pas de la bango, chef sur le bac, non, bana, oh, il y a bien bango ngaïté. Ben, le papa n'a ngaïté. Donc, et ça, le voilà, moi, je Marciano. Et moi, je Michami Marciano, moi, je ma caméra dit la TV, elle est à côté. Ma caméra dit la TV. Le atala kakutu ya côté, tali na moyete. Alors, il faut que zengi na passé musala oyo. Pour musala oyo, musala ya ngai na bobo semilov. Biso bibale to bani makambo oyo. Donc, ngai na nefe na bobo semilov. Alors, tu vois des mususu na kisasa to sala bango Patrick Mbunga, tu sais maman na so Tabita. Aussi peut-être que mon début, aussi les qui sont des musiciens, des musiciens platini, des musiciens, mais à ce qu'il y a des musiciens. Donc tout ça, tout ça, la place, c'est moi qui vais faire ça au Congo. Donc ça, quand on va possible de faire 450 na salaire, na salaire, na gagne tout ça pour nous malembe. Attends, tout mon côté, bon, dans les qui n'ont pas Santos Malukisa, il y a des gens qui Makina Santos, les grands traîneurs. Il y a des gens qui ont la caméra qui est voilà, en tout cas, merci beaucoup. Mais à part ça, donc, tu as la comment on a et là, comment voter? Mais il y a un bolingo, bolingo balek, il y a un balek, il y a un salarino, il y a un dédication. Maintenant, on a cherché qui m'ont dit la conjo, Mouta, Ngombe Faustino, et moi, Micha, les gars, on a la Western, Ngombe Faustino. Donc, mais tellement ils allaient trop se rater parce que nous sommes pas soutenir nous ça faut bien se pour chaîne autre ça pour te dire que quand on est coca tout ça possibilité passer un message na biso un message ya bobiso ba yindu donc ils allaient ya mwana alors na kanisi bolandi na bokebi ndina na lobima kambo ya papa Sami sika siko na ya siko la sali biso yo botutu ya bana 26. C'est dangereux. C'est dangereux. On se met tout à l'ensemble, on a mis sac. Mis sac. Le mec donc, papa Sami abandonne pour maman bala il bosse ça la marée il y a des révisions na verse. Paré pour paré là pour parce que papa on maman Mili sur aérien on se raté. Maman la verre. Papa Sami asana moi si naie mais yo ndimi ok naie asala bon parrainer mariage ya déclaration ya flûtiste na verse. Ande 94 95. Libale kufa. Papa Sami na hôtel. Je ne sais pas comment on déjà. Qui a dit abanya mukala. Donc papa vous voulez me charger ma camboyo, ameka ko négocier tout cela mais papa qui n'a rien moté tout la bouche ça. Que c'est dangereux. Bon, toute façon pour tout dire on surtout à l'ensemble à grosso modo on surtout ensemble. Et pour tout que nous pousse na et bénéfice de respect à battant. Mais on passe 15 minutes de robenga à sa intervention, on a le sud de respect. Pour kulingate papa ko yo aya kotake yo. Kulingate so manquer respect papa ko yo mona na mutu. Pour asa na ngelongo. Tam papa misa tam mama mikala.
na mama mwini osena ngelongo selon Bibeko selon volonté ba papa kobana na ye moko nzambe na biso kimbangu ti na libota na ye bakundaka bango na nkamba bakundaka bango na nkamba ntango mama rena atiki biso nkambe bana ozela mama rena bakunde na nkamba ti basali ba négociation po nkambe bana kobenga donc omoni soto komina zanga ebembe foto mona kino nkambe esalaki leke esali ba démarche boyo na ebembe nkambe ebembe komi na ki nkambe belobi kino au moins 3 personnes bakompane ebembe na nkamba bakunda na nkamba po place mama rena ezalaka déjà po bango nyonso tu baplace na yango na nkambe eza baza na place oyo batiaka no oyo libota esante bakokunda bango awa eza mpe neti ngai naza boye donc ngambe bakokunda ngai na ndembo epai ya koko cartel azali epai ya noko centre malobisi azali epai bakoko nanga nkiafu baza nga bakunda nga awa te na ndembo bana nanga bayebi soki bomeki kokunda nga awa botutu ngai bakunda nga na ndembo po eza bavaleur moko spirituelle fona songa na mabele bakoko na nga taba commune sasa bango nyonso basali reni babiko il faut biso tout okolza na brita ndela na nkamba nkamba bite bopona 3 personnes boye na kora mama tokunda makambo na biso oyo totolo malembe bango bakangi corps en otage ou soit biso tokota na corps ou tokota te et osala nkamba tandi bango abino toza bopesa biso kaka 3 personnes comme ça boye na nkamba bokoti bokundi tout cela eza balobaki ata mutu moko eza balobaki tokoya kozebebe bokokisa prophétie bokokisa posa bapapa na ya fumuki bango bakunda bango place moko po azala contrôle na bino bango babloke baboyi banotage bakundi ye na nzanza na balabala soki babengo soki na manduku soki wapi tala mutu te liboso yango wana bokundi ya na bino donc bosali volonté ya koko na bino te il faut que nous le volonté pour que papa pour se bébé que non faut pas soulever bango bébé ba ju ba corbière ba kiri ko tika na bino pour ça le matin mais bino bo profiter de notre qualité ko kendete ya li boso ya mi balé tabu mama kufi masi la kufi ngai na poko na ba 2006 na kamba tangu papa solo bakeno to la mama akata makambo tangu mama ayaki voice exercise liboso ngana zalaki na nkamba papa na biso ndongala papa ndongala azalaki na cabinet membre ya cabinet ya chef akana kotala mama Sololi a passé papa Sololi papa abimo mama na solo nayo ngana zalaki na nkamba Sololi na basali programme kino mama fa mama wa yale na nkamba solo na papa ba bloqué o futu que depuis surtout ati e osala ke e pesi contre ta mama azongi na poto mama zongi na poto ati mama ta akufi bakene bembe na sasa toujours la même chose boye la mama to kunde bobani na zozela ye en otage corps ti sali ke ba kundika mama susu na balabala na place na mama basala ba ko na bango bakundaka bato bututa mi bale ya maya est-ce que papa kuluti ko bobengi nzambe papa na bino azomona papa dangenda sana mwasi na ye papa fu mama sana mwasi na ye bino bosi mwasi na ye pour bloquer un otage pour tirer pour est-ce que ça problème na bino so ba ko kota te mo pesa ko meka kuna mama bino mbali na ye to longwe ya misa tu mama auto tika biso mama Nelly la même chose on est tout à fait yango so mona bango ni ko tabla kaka na bulu kriye bulu ba ke ndeka boye donc basaka ka donki na
donc basa kaka donc na donc kaka na mobulu tsinzani donc komiki yo donc et ça passe donc bandeko na ngai ngana lingi bandeko na ngai bozo na 26 fo bososola poma mo tozo luka solution pona bino po mutu wasa na kututa yeba te biso susu na sali que non lingomba ya ba papa ezo na boboko lingomba ke liboso pona pour Afrique ezo démarrage Afrique ke liboso donc pourquoi ça dingue biso to zali contre te biso to ba te ko bino il faut parce que oli papa na lobby hein oli ngolinga te okende wapi po njela saka moko kuna tumpwa tuwa wana kuna tumpwa njela masaka wana de sona lo bina bete la bino ka mususu ezaka passeport ko mususu to ko la télévision te ba mususu bila ko to ko la télévision parce que ngala so batami kino ngala vande ka ngai na chef spirituel biso mi balé to susu ko melati po ngala to susu ko melati na chef spirituel elle m'a assimilé dans le boko avec mis dans le salon d'honneur na devant les autres là ouais ça ça mais que niche ça tout ça biso mi balé tout solo là pour être 30 minutes na mokonzi abule na so chance wana ata ba 4-5 fois mokolo ngana osi kile passeport ya papa nutu nge papa na laisser visa papa ça va laisser mon moko ki ngana pesa njabe sengo papa il se mo ko saka na moté donc c'est ça abi que non osali grand commandant osali elle m'a bien petit coopérateur ça va papa si ma azo bien yo petit coopérateur petit makambo nga via bien petit makambo c'est ça donc bande on ngai toujours kende poto solution donc na bien susu ndeko na biso intervenir na ngai ya mibale après to kena mbuta chike ba to clôturer après to sengi ba bien ngam kito clôturer donc c'est ça donc mbuta ya mbuya za après kaka ya mbuya pour na yebi que yo a appelé za chauffer za après donc bande bobe kana no ngai dia bobe kana no ngai plus que non seulement intervenir na peine on peut savoir nous signal comme ça pour benga donc masolo ça na moto ke na kitoko donc nunga toujours nunga c'est très important nunga kaka soka so téléphoner na éviter mais je suis sûr que ezo benga à intervenir mbuta kaka na biso ya mbuya le président ozali en direct na Kanzila TV na Facebook na biso puis en direct na YouTube na biso ya Kanzila TV ozali live d'abord on ngaki o se représenter batu baye bayo balandi baye boyo ozali nani Buta nasiru ozolanda ngala bokebi ya nazolanda bokebi mbuta c'est ce que omoni bitumba toza nango zaka ya bomoko na biso ya banwara po tozomona ndi tokomi éparpillé ndengi tokomi kotekama ndenge bandeko bazosufrir bazokufa na nzela mai bino neloko botelami na nzela ya politique yo natalaka mingi olobelaka mingi trois pouvoir yango nangaki lelo napesi moi 5 minutes komekana kotalisa bandeko na biso idéologie maloba nini na kitoko bongosili bango ya liboso na oloba bandeko oyo bazali kotraverse bamai ya minene ndeti na balampedusa koso ba italie kolongwa na bamaroc algérie kopase par là na oloba kaka ezali mpona sous-développement tozoya koluka lipiki na bamboka oyo ya bamindele en sachant que epai na biso moko tozali na mabele tozali na bamai tozali na baforêt tozali na environnement tozali na espace oyo tokoki kodéveloppe epai na biso moko na Congo d'abord et puis na l'Africa donc par perte ndenge olobi ya pouvoir spirituel scientifique oyo tozali nango lelo na kati ya Congo mpe na l'Africa il y a de cela des siècles on a voulu colober ça au moins 8 siècles passés dans
sol sous-sol oyo toza nango na mboka na biso ezali te mpe na l'Afrika mobimba. Mais sur le plan politique oyo ezosala bongo ezali toujours na bobungi oyo toza nango parce que toembrasse culture politique moko oyo ezali na lolenge na biso te, na culture na biso te. Donc tout ce qui est culturel elingi koloba ke ezali spirituel mpe ezali mental. Na kati ya culture ya invention par exemple, na esprit ya koinvente mpe na esprit ya kocreye oyo ebanda na royaume Congo oyo ezala ancien Égypte antique. Culture ya invention nyonso oyo tozomona lelo na mokili ebandeli kuna via histoire ndenge nalobi ya traite négrière oyo ya kotya mbutu oyo ya kotya mobulu na Congo mpe na l'Afrika, yango nde ezali lelo na baculture politique oyo toembrasse ya badémocratie, yango wana nde ezosala moyen toavancer ezali te mpo todéveloppe bamabele na biso, moyen tocréer, moyen toinvente na oyo toza nango na mabele ezali. Donc il faut d'abord changer culture politique oyo eza na lolenge na biso oyo tokoki kotambola nango oyo ebanda na royaume Congo oyo Yaya Kimpavita abundelaka oyo Mfumuki Mbangu azwaka rele entre 1920 et 1921 ezali culture politique royale oyo ya pouvoir royal oyo biso tobungisa. Qui veut dire quoi mpona kozongiselo maloba mbuta elingi koloba biso toza na culture politique moko ya bantsaku bandinga mpe bampanzu. Donc bantsaku elingi oloba nini oyo bachangea na histoire batiela yango na histoire ya démocratie oyo ebandi depuis 5e siècle na Grèce epai ya Solon. Bango mutu basalaki makambo ya démocratie mpe baye koboma makambo etaleli baculture ya malamu ebandaka na civilisation Congo. Epuis tonote mbuta na histoire ya humanité toza na 3 civilisation ebandaka ya liboso baparle sur bapréhistoire bamakambo boyeboye tout ezali na d'abord civilisation Congo. Après Grèce, civilisation grecque eyo kokota ebomi civilisation Congo. Après civilisation romaine oyo tozosalela lelo eye ebomi civilisation grecque ebomi civilisation Congo. Donc yango wana na explicité bongo mpona démocratie place oyo ebanda na Athènes na Grèce vers Solon vers 5e siècle batiaki babomi oyo nyonso ezalaki malamu. Donc culture politique na biso ya bampanzu bazwa batransforme yango nde basali Sénat, basali parlement mpe basali pouvoir exécutif oyo ezali présidence, donc majorité oyo ezodirige. Donc bampanzu epai ya biso ezala neti Sénat. Donc oyo toyokana na histoire plutôt bantsaku, donc bato bazolanda na revenir, donc bantsaku ezali lokola Sénat. Donc clan wana oyo babengaka na histoire ntsaku mefunda na kati ya Sénat wana ya bantsaku ndenge ezalaka ndenge bachange yango epai ya bamindele na kati ya bantsaku oyo ezalaki lokola Sénat na biso ntsaku mefunda bango bazalaki wana banotable bato ya mayele baphilosophe bascientifique bachef coutumier bachef du village bango bazalaki na kati bakandaki koélire kopona roi na kati wana fo basakuna ye. Mais côté ya clan ya bampanzu na culture politique na biso eza lokola lelo ndenge parlement ezali dans chambre basse ya parlement. Donc bampanzu wana bango moto bandaki kozwa décision économique sociale ndenge nini société na biso eketambola ali bapesi plan bazongisela yango epa bantsaku ali bantsaku ntango bakotalaka plan wana eza malamu d'abord ça va kopesa yango sikoyo epai ya banzinga. Donc banzinga ezali présidence ndenge eza lelo bakongola yango. Donc banzinga bango bazalaki mpona gestion économie, donc plutôt gestion et administration territoriale ya mboka. Voilà un peu dans 5 minutes au Pessingaï Maloba on a mis quand même pour expliciter ndenge culture politique na biso ezalaki oyo lelo na kati ya mouvement sur le Congo tozali kokundela po
biso au côté de la colonisation, tout le monde qui bien, par exemple, Belgique, Congo belge, dirigé pendant 83 ans, na système royal pour le bango bazwaki na ba royaume Congo wana mais tant de okota na kati ya babiloko etaleli par exemple l'indépendance bamona ke bakokai kotika biso na système wana te oyo roi Léopold II ye moko akambaki Congo pendant 83 ans na système royal ya royauté tant bamoni ke na makambo oyo epesamaka depuis ba 1920 epai neti ya mokundeli na biso monene efungimako bamoni ke makambo wana ekoni kose manifeste après 30 ans babi non lokola tozozongisela bango bapouvoir na bango ya indépendance tokotika bango na système royal te fo tobungisa bango tochange bango tokotisela bango démocratie yango wana bakotiselaka biso démocratie vers 1950 ti lelo bana biso ezali gâteau moko empoisonné soki totikali na système politique wana moyen to avancer na Congo moyen to changer Congo to changer l'Afrique pe to changer monde ekozala te Matondo Mbuta sikasikoyo question nanga moko ya suka une minute sikoyo asala appel na ba jeune kimbangiste sala appel na ba jeune ya Congo ba jeune africain pour une minute Matondo Mbuta. Bon Mbuta na oloba pour une question on le ba jeune kimbangiste bon pour ça appel pas na bango na on ça bango d'abord photo na bato tu ba auditeur pour ba Rolanda biso ba d'abord pour ça la différence entre le kimbanguisme na église kimbangiste. Les biso na MSK, tozokundela kimbanguisme. Kimbanguisme c'est une doctrine. Doctrine au fondement article la biso, il faut d'abord mutu azala et na kati ya éveil wana apprendre conscience. Conscience en mode nini ezaki na kati ya Congo d'abord. Ils ont la loi, donc la valeur pour diriger le monde. Ils ont la bolingo, respect, dignité, et justice. Pour les noms qui les ont là, pour le fondement, la télémélaka, pour la kaki, royaume Congo et Zonga, pour changer Congo, puis pour changer Afrique, pour changer le monde. Donc, tout ce que tu as d'abord pour ça, surtout pas les kimbangiste, les jeunes kimbangiste, d'abord différence entre le kimbanguisme. Le kimbanguisme, c'est une doctrine qui prend le culture, donc il veut prôner pouvoir spirituel, pouvoir scientifique et pouvoir politique. Tandis que le kimbanguiste, pour le bazar, on a 4 églises kimbangiste, on prôner le bazar apolitique. On est bazar apolitique, moyen bazar là, politique, exact, parce que le bazar apolitique, on peut pas le parler, mais Fumugima Malobara qui est roi divin au Aoya, Aoya a pouvoir spirituel, scientifique et politique. Donc voilà un peu d'une manière, il y a un pied où on a beaucoup de Bakuta, qui est de beaucoup de la jeunesse, et puis la jeunesse communiste. D'abord pour ça la différence, il y a kimbanguisme, on a expliqué dans l'église kimbangiste. Matondo Mbuta tokosoyo ni tosolola ki tokosoyo na biso mo anire ki biso kaka po o me ko expliquer biso idéologie de ni tokotambola po to tio maboko pe na musala usala itoko bandeko na ngai merci Matondo Mbuta bandeko na ngai bo nasi pozoyo kalelo bato bakomi kote ya biso bazali bato ya libanda ndenge kaka papa alobaki ke bana na basana libanda taba ko ya ba konti ko zwa relève ba konti ko kote ya biso o moni tanga betita malobi yanga na ba toujours que non tsaku panzu nzinga toko retrouver na tsaku wana toko mona libota ya papa Fumolongo donc bango ni baza ba tsaku bango de mutu bavandi place wana toko mona na mpanzu donc na mpanzu toko mona libota ya papa Fumambanza evandi wana toko mona sikasikoyo na nzinga libota ya papa Nkulutu yango tokomona bango balingi mingi makambo ya rediriger bango mingi tout cela osomona bazotilo eza mpona nango tilelo baolinganga bazala devant osomona kaka bazodoki totala kaka balingi kaka liboso mpo ezali nature sika sikoyo baforce misatu wana yango babi makuku matato malamba Congo donc yango okotala video oyo tolobaki ke no makambo bani na mpanza Congo biloko tuele eza na mpanza Congo
ole tozala na susi ndenge nini tokotombola afrique ndenge nini tokosalaka nzala esila na afrique mais biso tozaka concentré na batinsani ya ba 500 euro ba 1000 euro eza ya mbongo te bandeko na nga ngai nasalaki na 2005 namemi nai na ndeko camarade na nga moko azalaki directeur ya Western Union na Congo mobimba monsieur Kiedi nayebelaki na nsima ndeko na ngai président Chabani l'école nayebelaki ye na nsima nayebelaki camarade na ye sinon na Chabani l'école azalaki sponsor ya Western Union tellement toyeba kosolola tozalaki na ngenge ya barelation tozosala relation akomaki camarade na ngai azoka ngai tokomela masanga toke baboite alaki na mposa amona papa kanga papa asalaki na 2005 wana azalaki na centre d'accueil aye tosololi amoni papa tosololi susi nazalaki no apesa papa cadeau moko boye pala soki na ye montre Rolex na veste ya Yves Saint Laurent na sapato tout complet ngana tuni ye abi yo bara montre mo Rolex ya ba 5 000 ba 10 000 dollars et tout cela ali prêt à investir 15 000 ngabité papa ça na ba de belé ala musole belé c'est mieux tout cela est enveloppe enveloppe et pour ça là que amoni papa na enveloppe wana tout cela et puis aya boye bisanga yike ndeki soki asolo kozali 5 millions de kimbangiste soki kozali 5 millions de kimbangiste bozo mona te que soki tozotia penza pendant une année na kimbangiste moko $1 soki kaka soki wa 15 millions kaka 1 million batie $1 malamu ozo na mwa moko 1 million fois 12 millions soki osala 12 millions baki tu bokokende po bosenga investissement ya 50 millions 100 millions bakopesa bino po kotala capacité lingwa bacapacité bamamba na bino capacité donki tosalaki baplan wana mais balobaka ntango monene koki te esalaka te bato balopusa na pembeni yango lelo tozoloba makambo tokozonga mais biso bakimbangisi soki tosorganize tozala bamabele na biso balutendele tokosala cité moko ya bana bakimbangisa na afrique totongi mpe bandako donc tozala bapossibilité ya kosangana te biso tokolesa mokili tozala babatere bokosala baélevage bokosala bilanga donc oyo soko tosoconcentre makambo ya minene tozala kosoconcentre ka makambo ya mike ya basemulu ya batinzani mutu apesi ko $500 donc eza mawa lebandeko nanga eza mawa donc tokomopusa na pembeni namoni bobo semilovo atalisi ngai me mbuta chikeva afalo bamuta suka mbuta chikeva ye alakisa biso monene ya fumuki mbangu po normalement tolobaki eza 1h30 ndenge nalobaki yango mais tome kozwa mbuta chikeva après tozwi d'intervenant soki mpe mbuta chikeva aza en direct soki azali en direct ameka koyamba ngai eza très important longi chikeva ye mpe ezalaka mpasi mpe na kozwa ye wana na tolukaka mwa tomatisa image na ye mbuta chikeva donc namoni ete aza ye telema aza moto ya mosala ebele nazomoni ete aza lini te bon moto chikeva aza lini te tokomi pembeni ya émission na biso nasi mutu oyo akokobakisa oyo akoya kopesa ide na ndenge ya respect mpo tolobi na respect tolobi ozala moto ya 26 ozala moto ya nkamba okoki kobenga biso sika sikoyo na whatsapp na nga ezali 0049 152 10 687099 donc napesi musu to 3 minutes donc nakosa bapele oyo akobenga bengi sika sikoyo mpo nazwi mbuta chikeva te j'espère que aza lini te mpo tokóma pembeni yango mutu oyo alingi atuna alingi asala commentaire alingi aloba eloko tobonokele pembeni na 4 émission
pour tout de comme dans 1h35 numéro zali wana ils affiché ba passer numéro na ngai donc oyo akobenga abengi sikasikoyo pour toujours que dépôt toujours ko ka solution bandeko na na isasa soki okobenga na funguli ligne nazali connecté na 0049 152 10 6870 99 et mabaka yali yango benga semelo benga ceux qui bobengi te comme ça nous continuer l'émission donc il a na 5 minutes na 4 émissions donc ceux qui bobengi te na 4 émissions puisque na levé presque tout donc souci na biso zalika que non tout ça là effort to tonga bomoko to tonga bomoko na biso to koma kor moko ya fumu kimbangu to tamosa musala ko souci zali bande na biso na Afrique ndenge bazo kufa lokola ba soso eso sala pasi eso sala peta pasi to so mona ba coronavirus ozo koya to so mona makambo ebele ozo koya donc eza pasi na kotala makambo oyo natala ki video ya papa na biso Christophe donc azokolo makambo moko donc otali émission wana donc na kolobela ngo bala sima donc eloko moko ya kibonja pesa na wana te donc eloko moko donc video moko donc asali message moko terre à terre donc message moko terre à terre donc hier asalo baki non makambo so de kana mo sika ça normal et ça lokola ba guerrier moko boye batu bazali donc bozala école tozoya kusabino mo bangelo ko moko te donc il court ba catastrophe oyo azo courager na yango donc ça passe donc eso sala passe na kotala ba mama mikala za bazo kolela ke no na komona mukolango esengo ba mona esengo te boyebi combien de batu oyo lelo basi donc banyokami oyo batongi lingomba oyo elongo na bapapa lelo baza koseretrouve te bino sokoyo bozoya kolandisa bandimi pongi kokosa bandimi koscroke bandimi koboma mabala bandimi kosala badesordre moko oyo kosalama te donc lelo église kimbangiste eperde de valeur ona dignité toyongo bane 70 nalobako na émission moko ke non ntango na bane 70 yo kimbangiste ozalaki mutu moko exemplaire soki na famille na bino bayebisi yo ke non ndeko na bino abali mwasi kimbangiste mais sengo soki ya na bino mwasi mobali aza kimbangiste mais ozomona ke non donc respect donc luzitu mais lelo kotala bamama na biso bakimbangiste lelo mais donc na soni kutu kolobaki non neti ngane mbiango mpenza na komi na soni kolobaki ke toza famille kimbangiste mpona kotala bacomportement bandeko na biso bakimbangiste bacomportement ya bandeko na basi ya mibali surtout donc eza scandale yango komona na mpasa peti nango ngwabima kandi raison akende na ye na bima nakopesa raison nakopesa bato mosusu raison lelo balobaka ino te soki olandi makambo oyo ezananga loki bazomema biso bana kobunga donc balandi na biso kanti la tv nasir nakomi na suka na lobi mingi donc tokoki mpe kosala baémission moko ya ba2 d'état te mpo bato fale babengi te donc yango lobake bato baza d'accord donc baa d'accord mututu aza d'accord na ngai donc bozo na numéro na ngai mutu akobelanga privé tokosolola puisque ne totelami kaka totelami mpo ntango ifwene bolaka nunga fo fo kaka toki victoire eza kaka ya biso mpo tola choix mosusu te parce que otikili kaka boye baafricain nde mutu bako donc nasili dimanche prochain tokosala so émission mosusu dimanche prochain tokosala so live mosusu kaka ya mondele boye wana ozala peza ke non totie vala bato bakoti donc eza live ya liboso oyo bobo semble va préparer qui abaki a préparer qui live ya liboso donc je suis sûr que nameki ko tenir muke nameki ko bunda meza muke donc nasala effort que non na ila bino message moko oyo fortifier bino message oyo kopesa bino makasi message oyo kopesa bino nzunzu na nzoto je pense que na lobi nyonso tout eloko ngai na koloba bandeko na biso bakimbangiste retour na tozaka nkamba place ko biso tokoloba tokobunda kaka ezaka nkamba puisque eza na place mosusu yo kokoleka te papa dange nalobi yango mokolo oyo asuka okokutanga na telami wana na porte nkamba alors soki mpe bino bolingi batika bino na nzela na kazangulu c'est votre problème mais biso toza bato oyo fo ti mpenza na telle prémisse oyo balakaki biso bandeko tozosenga na bino bosabone bozotalanga boye bozokasabone mbala moko bosabone massivement
Vous s'abonnez, maintenant vous s'abonnez. Vous s'abonnez parce que vous s'abonnez, vous savez qui toque ma casse, donc qui toque ma casse. Mutu azo benga na kiso ki solo ya famille mobimba ya Afrique, famille mobimba ya mutu moyindo o andekloso botala mama leka kine tazime. Botala ndiki ba hindu bazo kosakana na bango ndiki. So biso to tela minte meso to kosila. De biso mutu to ko to zo bunda aba africain te o bazali awa. To so ko bunda ko bandenga so basana Guadeloupe. Bandenga so basali na partout dans le monde, na États-Unis partout to tela mi kona bango. Donc c'est ça. Donc, merci mingi, natako supposé pour nanga. Donc, merci mingi, je suis très content. Dimanche, je vais être au salon sur live, je te remercie au salon le plus haut tout ça les lots. En tout cas, mbote nanga bandeko nanga bini surtout, mbote na bino mbote ja koketa na mbote na yo, ndeko nanga espoir pour mbote na yo, manu lubaka mbote na yo, emabaka mbote na yo Nadine, lutete, maele lutete, ngwabi makandi. Lutonadio Afonso, donc Bobo Sem Love, Maman Mélanie, Maman Rebecca, Mas Fanana Mbote na yo, Bambote na ministre surtout, Bambote Bele Pizza, Joe Pop Teslim Mbote na yo, Petit Nangai, Mbote, Papi na Suisse, Ngombe Faustino, donc Yosa Presse Poso, Ngombe Faustino, donc Bambote na bino, Lukombo Arauj, Jada Silva, Bambote na bino, ndeko na ngai bedi maisha na kisasa kuna mbote na yo vie na ngai respect vie na nga mabis fumutoto mbote no yango yo vie na ngai père basta kataka elongo na mama na ye mama Rebecca père basta kataka oya nga yango toujours na système ya nunga tununga victoire za kote na biso matondo ingeta nunga tununga Kianzila TV, toujours Kianzila TV. Kianzila TV, c'est l'Inzela haute, le plus non. Kianzila pour la Lanzela ni. Biso toye pour ça la différence. Toye te po, to comme on a biso que non, otala kutubango. Ce que tout ça là qui ba chaîne wana, de poso ba trop. De biso toye ko ça la différence. Toye ko teya, toye ko le black muindo. Toye ko le modèle nini mama akozala, modèle ni papa akozala. Souci ezali que non, bande ki bozo ko tala bozo ko s'abonner. Et c'est tout s'abonner. Pour tout couper ça courage. Tout le monde a dit non. Vous allez pour se faire Kianzila TV. Bon s'abonner. Et ça facile kaka. Si vous allez à la gauche, na droite, na yo mutaka pour mana ya rouge. Pour s'abonner. Pour faire ça courage. Pour mingi ya koloba ezali. Tout ça la recherche. Et tout ça là, nous na bisto za lelo ko. Nous na harmonie. Pour s'abonner. Surtout le bika kaka non. Tout na kaka ko la sa côté wana. On va signer la bonne. Biso zo na nzela oyo eza kwa biso biso bana na biso moko batata ba mama. Pour s'abonner na Kianzila TV pour la décourager pour ça na mawana biso pour ça laisser mon habit. Pour s'abonner na Kianzila TV. Toujours ki bobiso, toujours courage pona nini boyeba lolenge nini tokotambola, lolenge nini tokokolesa bana na biso, lolenge nini tozala na génération ya lelo. Kianzila TV eyeka rapport le belabino makambo ya solo makambo likuta te bo s'abonner na Kianzila TV. Tango tali kaka avant otala okeka côté wana o cliquer na s'abonnement pour s'abonner na Kianzila TV bo s'abonner. Merci bandeko la ngai, merci bo s'abonner. Ya to benga ngo Kianzila TV.